salemi tokoloba ndenge nini tala biso nyonso na wenze toyeluka nikoli ati bango baseli bapesi biso 3 jours tofa na yandako bango baza bakonde baza na baprovision nao bongo biso baoyo provision ezali tala wenze ndenge ezali biloko ematisher tomson o wana ezala 1500 ekomi 7000 francs c'est que papa gouverneur a luka solution désinfectant tozomona kaka babwaka bamazouti bakisa bapese wapi yango maladi yango tozomona yango papa gouverneur lo nabise eloko asali ezalaka te 3 jours brisque est-ce que ezalaka yaza mukonji kuna congélateur basoso ezokwela mabele bongo biso baoyo tozala yango wapi ntango asambaka mwasala kashi ni apambo po tozwanga ezalaka pasi bongo soso kolia nde ezana pasi